voyage ya poisson balinga baboma pole nde ngwana lakaki pole poisson ne uti kuna ebanga uti wapi muta uta abima pa bango tonga ke musala zongi pokwa poisson ozwa wapi mais à s'exposer déjà ce qui déjà l'état na biso eza penza l'état o esala musala ne ba lo ba état de droit a mutu moko il faut ba interpeller est-ce que tonga sala ki banini ba jine wana akende ko futa na akende ko autorisation na l'état est-ce que akende ko futa ba mikanda na le légal na l'état afuta kité em super l'état yebe ka ke za ya awate eza ngo ya mutu libande excusez moyen futa nango ba taxe ezate po ba yebi ke eza nango ya mutu libande et puis azaka nango na place moko te ou bien soit za maison monte po ba ko déranger akamuflaka bo tient na sac boke ko livrer ndenge zalaka au moins mutu sali commande bilamba et ye ba livrer wana o ke futa na l'état te mais l'état na biso so za ba l'état ko saka musala et landela po wana escroquerie wana eza grand escroquerie pe atie bato en danger soki lelo supposons bato ebele bakufaki na jiwana esimbaki te bato balingai bakanisaka nini ke uti libanda bato ya libanda te bakotisi biloko ya mabe ye lokola nimero wana ezalaki publique te nani alingaka koyela bere sara moto alingaka koyela bere niklete moto alingaka koyela bere epuis soki akoyeli bere wana mso ye mpe alingaka wangane alingaka alobake na yebi ye te alingaka alobake makambo nasalaka na ngai na sikala kozala na ye te na sikala kokutana na ye te saka moto awangana ti voyage ya poisson balinga baboma pole nde ngwana alakaki pole poisson ne uti kuna ebanga uti wapi mutu akuta abima pa bango tonga ke musala zongi pokwa poisson ozwa wapi po alielaka kuna amelaka kuna afandelaka kuna siko poisson ozwa ngo wapi po pole ndako na bango amona yango kana butu pole koloba na ye te mais bozelaka nga na yesa bino suka soka kobimisaka bavérité ezalaka bongo sara tola frappeur apeza frappeur ya makasi comment yo kozo biso pe ba oyo tozalaka otala ba astuce mususu osombi ba ingrédients omeki yango na ndako osali pe esimbi neti ba opi mususu pe tosala exana ba kombo ba chaka ba kombo na bango normal parce que ye muto asali yango ba ji mususu pe tosombaka muto atie kombo na normal parce que ye muto asali déjà tango ozomona muto azo camoufler kombo aboyi ko bimisa kombo na ye po na ndenge ya zaleli lelo oyo na kombo ya komeli sara boyi soki atiaka ata ji na ye kombo wana balingai basomba kaka sûr ye kimaki yango po bato ndenge ezalelaka na bato kasi akimaki mpo ayebi ke aza na ye bien te na bato aza rancunière yango akimaki kotia kombo na ye mais na temps normal selon kombo na ye soki atiaki kombo ya ji wana mpe ya ye bato balingai basomba kaka akamuflaki mpo ayebi ke déjà ye azalaka moto moko problématique azalaka na baproblème na bato ayebaki ke bato bakotelemela yango ayebaki ke bato bakosala yango bakampagne ya mabe yango akamuflaki na kombo ya mwana ebon okamufle na kombo ya mwana na yo osali mabe tosali bien mpo toyoki mpe batémoignage ke ji yango mpe esalaki mpe mwa baeffet esalaki mpe mwa baeffet mais sikoyo pourquoi entretenir bato baosala mosala bien te sara aza motu moko oyo aza problématique makasi ye moko alukela na bato bayebani te alukela bango déjà problème boni sikoyo baoyo baza na kati na ndako na ye afanda na bango bien afanda na bango bien te ngai nasatandaki nango déjà epuis na banda ye déjà koprévenir bana na ye nayesaye bango déjà ye bokowumela na ye te malgré bazalaki omena ye biso je te jure malgré bazalaki kokoteli nayesaye bango déjà ke bokowumela na ye te mpo baoyo kutu basala baane ebele na ye bawumela te baoyo kutu basupporta ye babanda na ye ntango aza na eloko te ti akomi lelo azala ingrate envers bango baoyo bafuta bango bambongo mpo bafingele bato babimisa makambo na ye bino bozokontinue kosoutenir ye bokontinue kokotela ye bozala mpe déçu à votre tour ntongo na yokaki yango na beteka mabongo abi te en tout cas fo namona yango mpenza na vivre po ndenge banda kokotela ye nga bapola aswanisanga malgré tozala be maswanisanga na 5 heures poani na koti mambasara saka afi ya mfutima ti saka aza fi ya mfutima afuta omoni moto nyonso so oza pembe na sara omwaka makambo ya masaka te omoni mwa temps oyo pola alongo epa sara mwa makambo efungwami azalaki enfermé trop sara bato bakomaki kobanga faire voir même kosola na ye mpo azaka moto asara omona kaka ke moto malédiction elati ye moko azosalela baetoile na bino mais yo moto oyo baosala etoile no malédiction na malédiction azobunda mpo na sara pola azobunda mpo na sara nga kutu oyo aswanisa ngai mpo na sara banda ntongo ti mpo bato oswana likambo ya sara azotina nga azoimpose ngai nalongola miniature ya sara nga kuna esa yango yo aza mwasi na yo to nini mpo esanga nalongola miniature na ye mais lelo oyo mwana bato asali soki une semaine mosika na ye ye yo vi na ye komi kosepanouir akomi kovivre mpe librement azosolisa bato normalement aza à l'aise voyage ya poisson balinga baboma pole nde yango wana alakaki pole poisson ne uti kuna ebanga uti wapi mutu akuta abima pa bango ntongo ake mosala azongi pokwa poisson ozwa wapi est-ce que nakotala couple ya Diego na Sara est-ce que Diego aza mobali Diego aza mobali te Sara nde aza mobali ti
pour saranda konzaka Diego saranda yebisaka Diego sala boye ezongisa boye yoso yokata Diego nde baninga misusu nde tomona taba misusu balobaka te mobali nanga pekisinga yoso mona dia sara ya lobi atake na osala boye te mpo mobali nanga pekisinga akoloba ngo te mpo mobali aza na pouvoir ata aza na autorité te ye nde papa na butuka nde basha bainversaka barole mais na moi boye azalaka papa na moi yaza papa Diego aza mama na butu nde Diego asongi papa yazongi mama et donc bakoma kana tongo comme intérêt ne donc bakoma kana tongo azuro na comme bitinda keko tikela nga bana kesoma ba ingrédients kwa mikolo na nikreta zate keko soma ba ingrédients to somba kaya sala ba jinga na zate na ke musala aussi so landinga na bureau kana mutu na to landela ngo donc to kende na malembe boni yeto esake année oyo eza année na ye pa bima na poisa année oyo eza nzambe abimisa misana nyonso na miso ba nyonso po yende ngazala abata mokonzi mutu malamu nzoka mutu mabe aliaka batu sese bomaka batu sese alors biso nyonso to sela ke pone zingane na zabu to sola kute poto ko tika sola te po denigra ka batu to sela ke de ba prière année on nzambe fa bimisa ke na poisa il faut bimisa misana nyonso na miso batu comme ça akima YouTube nde Carmel Ojakimi yeba fa kima YouTube nde Carmel Ojakimi wana peut-être ko tuna la ko mona saka na mona sarabu yeso mona ya annonce ni malunga sara sala des annonces ni malunga sara sala wana soki pone mona batu amande ko sala be mission mutu ba futa na mboko mukie ba futa abana futa pole $50 ndaza wana mais yeba yaya yeba ngosko pole bando ko sa combien d'émissions na journée soki pole yeba ko sa annonce te combien d'émissions bando ko sala soki yeni keta yeba ko sa annonce te batan oya sele ba émission ko la bando sa ngondeni voyage à poison balinga ba boma polende ngwana la kaki pole poison ne uti kuna bonga uti wapi muta uta abima ba bango tonga ke msala zongi pokwa poison ozwa wapi bonga na ocheka na miniature comme ça aya otindela nga avertissement nga na ocheka na miniature mais kombo ne na obebisa na ocheka kombo ne normal te na ocheka na miniature mais na obebisa kombo ne yebe fa yoka nde batu bayoka kasi c'est normal. La fille dans la Monique y a rejeté après ses réponses à ma bé que na vivre à la bonne va jeter. Il y a le bon pour le quoi y a vivre à la bonne va jeter nga pena yebi na sala nga comme ça na évoluer nga le quoi après ba bengue la kangai. Pour déjà le quoi ça ma bé a camoufler numéro. Il y a ça muta ba numéro belé belé. Fallait acheter numéro na moko a oyambate a globi na bato ana poko makana ba message so ka tele ko banga bato ba yeba fwa na ye et nga ke ça na normal. Bonjour Nabino Nyonso, m'occupe confiance, vraiment moi je vous aime beaucoup, Nalela Bino à trop. Bon s'abonner à DMV Télévision, là vous ne serez jamais déçus. Je dis déjà un grand merci à mon cordon sénateur Louté Teloboko Trépied, double fonction de à la caméra. Et merci aussi à Pasteur Guélor Pumboulou, le number one de la chaîne. Merci Nabino Nyonso, soutenara m'occupe. Là je vois déjà ma grande famille, Amor Family, Maman Fifi la douceur Bundesliga, mon vieux Emmanuel de Berlin, l'Allemand dans la carte à Parlement Bundestag, Amanda la fille qui dérange, Maman Mimi Orange, Boza tellement ébélé, Pasteur Sefangoma. Vraiment, je vous aime beaucoup. Chaîne Nabino Yangoyo, Bino Bo continue à s'abonner, à ça Kitoko. Ceux qui sont à Makambo, Kolobatoya, toujours pour Toyebike, Toza quand même, na moi, point de vue au Toko, ça pour que permettre Bandeko, bah se corriger, tu peux pas comprendre Makambo et inquiétant Bango. Et les autres sont Mekakosola sur l'actualité, il y a Makambo Andeko Nabiso, Oyazali à moi, si Toko collection. Parce qu'il s'agit de femmes, on a presque la guerrière Kataléa. Naïne de ça l'émission monsieur Alelo Binobo Zaka Wana, Botala Tibo commenter pour ça Kitoko. Bonjour président. Bonjour na abonné na biso nyonso balobi bino vous avez une nouvelle nouvelle, vous s'abonner déjà massivement et vous activer la cloche de notification na bino pour vous être toujours au courant de la prochaine publication na biso. Un grand merci déjà à mon coach Masolé Jonas, un grand merci à mon conseiller par excellence Ibrahim Lutumba Aigle Royal 1m90. Un grand merci à Christella, un grand merci à Bouchou de la presse Beryl Mabiala, un grand merci à Barbine Mungodi, la capricieuse de la presse. Un grand merci encore à Joanne Amour, un grand merci à toi aussi Méléa pour avoir pensé à moi. Donc, ma question est à yo, ma réponse est à voilà.
Voilà, je salue tous les abonnés et bon, ça aura toujours l'habitude de s'abonner. Ceux qui ont tombé dans la vidéo pour Nambali Bosso. Merci à toi, Merveille Maestro Koué, dit tout cas à la caméra. Merci à Sénateur Luté Telobo Kotrépé de à la caméra. Et ça, là, vraiment bien ceux qui ont travaillé en collaboration. Dieu merci, Maëmba, je te salue aussi. Christella, toujours. Vraiment, on est ensemble, presque à la guerrière. Son a bien vraiment parce que Bisso Basi, Baza Sali et ça, là, à Sony. Te poto laver bango mais pour quand même tu vas comprendre que ata batu nyonso baza mabe ya malamu pe bazalaka to beteno makambu masolo ande kona biso Sarah oyo toko sepela te po batu nyonso balongwe au même moment mais quand même ko peut ko ça chute okoko za star okoko na grandeur nyonso mais ceux qui bana nyonso na ndako balongo au même moment et au sala que ndako ezala déstabiliser komona na no bongo ki bande kona biso nyonso bazaki ko travailler na madame Sarah baza so ensemble été tant aux une nouvelle one sala kyoko nga ko na zwa une nouvelle sala ngelo parce que na yeba déjà kazambu mamabe na yeba déjà que ya umela katena bato Sarah aza mutu moko oyo aza problématique makasi ye moko alukela na bato bayebani te alukela bango déjà problème boni sikoyo ba oyo baza na kati na ndako na ye afanda na bango bien te nga na satandaki nango déjà puis na banda déjà ko prévenir bana na ye na essaye bango déjà ye boko umela na ye te malgré basaki o mena ye je te jure malgré basaki ko kotele na essaye bango déjà ke boko umela na ye te po ba oyo kutu ba sala ba ane belé na ye ba umela te ba oyo kutu ba supporter ba banda na ye tant aza na le côté ti a comme lelo azala ingrat envers bango ba oyo pa futa bango ba mbongo po ba fingele bato ba bimisa makamna bino bozo continuer ko soutenir bo continuer ko kotela bo zapper dessus à votre tour tonga na yoka ka ngala bete ka mabonga habiter en tout cas fona mona ngo pe na vivre po ndenge banda ko kotela nga ba pola soigner sanga malgré to sala be ma soigner sanga na 5 heures poigni na koti mambasara ngala esake kaka yo o pe sanga raison un jour mais lelo oyo en tout cas na féliciter parce que atimbeli bien avant pour ce que continuer kaka alinga ka salela ye à utiliser asisi ba énergie na ye à dépenser ba temps na ye et na souka na ngwa se retrouver ne loté en tout cas ye nga kuna ko pese conseil à continuer kana ezeli ne mabe wana biso pe to continuer ka ko zala pe kana simane pona ko lobele ka za mabe ye lo kwa sana ni ya machangera raté à continuer kana comportement na ya mabe wa voilà bongo balobi akota ceux qui akoti na miniature ba interpeller bino du genre bolongola na miniature yo moni onde siko ba ko interpeller ba ya za na nya za mo sa Google toi ça moi c'est YouTube oh yeso ki batie na miniature ba longole longi na yetango tchaka ba miniature batatie ba coton abakisi maseka abimisi na makila alongola kango balandela kaye balandela kete ya finga kutuna bat bakufa bakende de kotindele batindele déjà avertissement batindele te ye na chaîne so bandi banda du début jusqu'à la fin au moins ka bilonga bat ya bandana na ko servir d'exemple alongola no bilonga bat nyoso ya tchaka la miniature comme ça biso peut Hollande exemple bana bato ba lo bana ba makambo lo bate ponga na ocheka na miniature comme ça ayo tindela nga avertissement nga na ocheka na miniature mais comme na obebisa na ocheka comme normal te na ocheka na miniature mais na obebisa comme yebe fa yo kande bato ba yo kakasi yetanga bebisa bilonga bat atio maseke atio makile zotanga atio ba coton ayeba te ke soira bato atio mukila atio commission mbisi yo zaki muta commission mbisi yeba te ke soaka to ko cheka na miniature nga na bango cheka na miniature te voilà ils ba mascarade à pamba basonika ba lengi sabiso pamba biso to banga te nga na ochesa na miniature à part wana est-ce que kotia mutu na miniature ça kaka synonyme ya ofinga non kotia mutu na miniature faut ba yeba ke to kotia mutu na miniature po ba yeba eza mutu wana te to lobela sujet na ye to cheka na miniature te poto finga bato yende akoma ko finga bato na miniature au moins mutaza normal abakisi yo lopele abakisi yo maseke yende mutu ofinga bato mais biso so to che elongi na yo titre 1 so to che makam mususu elongi no eza po bato ba yeba ke mutu baso lobela na kati ya émission oyo eza ye wana ana photo ndenge moko na bato basala ba film na bango ba chaka bilongi ba acteur ba jouer na film ndenge mona biso donc bakolo bateke so to che mutu na miniature ndeza to finga to che mutu na miniature po to finga ete. Voilà, Koyoka, je pense que c'est solo G Adassa. Koyoka comprendre que Madame Maman Esther Adassa a tikala ko exister numéro ba mona rawana etikala ko yamba mate donc mutu nyonso to ebite ya on solo ba rapé na bino so botombe na ba vidéo na biso et que bozwa ka temps ya ko benga numéro ane sonaka mbatu bazala ka mabe contre Sarah te musu pe bolo bakete to yamba ayamba to solo la balobi numéro wana d'abord 1 J Adassa Maman Esther Adassa existate kombo Adassa on eza kombo ya mwana na ye amaska kaka ndenge za kaka bakosa kosa po makambo sama bien J wana sama awa na ndaku ya Sarah
Maman Esther Adassa existait et ça comme moi nanaï. Comment nanu escroquerie moko très bien planifié. Oh lelo même batumsu ba banga consommer biloko biso to c'est la marketing pour na oh déjà ba découvrir na ji en décollage. Mais ça va tout la frapper. Ah peut-être frapper à makasi. Comment yo ko biso pe ba o to salaka o tala ba astuce mususu o sombi ba ingrédients o meki yango na ndaku o sali pe esimbi neti ba opi mususu pe to sala exana ba komba ba chaka ba komba bango normal parce que ye muto asali yango ba ji mususu pe to sombaka ah muto che kombo na normal parce que ye muto asali déjà tango zo mona muto so camoufler kombo aboyi ko bimisa kombo na ye po na ndenge ya zaleli lelo o na kombo ya komeli saraboyi soka chaka ta ji na ye kombo wana balinga ba somba kaka ba sûr ya kima ki yango po bato ndenge ezalila na bato kasi yakimaki po yebi ke aza na bien te na bato aza rancunière yango akimaki ko tia kombo na ye mais na temps normal selon kombo na ye soka tiaki kombo aji wana pe ya ye bato balinga basomba kaka akamouflaki po yebi ke déjà ye azaka mutu mwa problématique azala na ba problème na bato ayebeke bato bakotelemela yango ayebeke bato bakosala yango bakampagne ya mabe yango akamouflaki na kombo mwana ye bon okamoufle na kombo mwana na yo osali mabe tosali bien po toyoki pe ba témoignage ke ji yango pe esalaki pe mwa ba effet esalaki pe mwa ba effet mais siko pourquoi ko entretenir bato basala musala bien te pourquoi ko kende na makambo tina suka te yo signé na mutu contrat na suka nango yo il faut bebisaka contrat et siko tant yo bebisi contrat mutaki ye panzi bezala nango maître ko la élève ozwa pika bandam ndam tant ba kabwana au moins pe élève ka former entreprise na ye a comme pe ko former bato c'est normal la fille tant amoni ke ya rejeté après ses réponses à ma bé que na vivara la mbonga ba jité ya lobi bon ko ya vivara la mbonga ba jité nga pe na yebi na sala nga comme ça na évoluer nga loko pe ba bengela ka ngai po déjà loko sala ma bé a camoufler numéro ya za muta sa ba numéro belé il fallait acheter numéro na moko a yambate a globi na bato ana boko makana ba message soka sala ko banga bato ba yeba voilà ye elinga ke ça nango normal mais siko yo au s'entretenir na mutu au baby sina ye bien que la fille de son côté tant sala ki ji et simba ki moi bien te par rapport à Sarah mais a osaki quand même ça nango initiative à ma bête mais a ko kende ti ko poster muninga na page ko lo baka escroquer $70 wana ta beti mabe ya zalaka bonga lingaka ko baby sa ba honneur ba ninga ngaka ko baby sa ba réputation ba ya bana bato yo utiliser mon commandeko omoni d'abord to épingler loko moko Niclet wana aza oyo abande ko représenter maman Esther Adassa parce que Sarah il fallait monana te il fallait kaka fille wana donc tabande ko représenter maman Esther Adassa awa na Congo eza Niclet on suppose ka copia ki nyonso ba contact nyonso mutabanda ki ko gérer yango ndesko memi biso na point oyo ya $70 wana muto bo travailler ki naye obosani pe ke makambo ebele nda gérango parce que yende maman Esther Adassa azo représenter biso a na Congo comme na tia publier ye neloko pe eza te ke ayibi na poche na ye eza ke azwi mbongo pa mutu apesi produit mais oh quand même ebalani te na ndenge ya liboso ezalaki nde memi na bapublication mais kasi aza motema mabeti mutu otia déjà mutu bati atie mutu bakoton na zolo atie omaseka bemiso makila akoyokela mutu omawa te akoyokela mutu akoza ata akocompatir na mutu te ana na jalousie makasi asape mutema mabe makasi parce que mutu oza ko sala presque travail mobimba eza ye la fille Niclet lelo o soki makambo tourner mabe mutu benga bakanga elinga ezala ye parce que bat bande ko passer ba commande à travers numéro na ye et puis bande ko mona ye ndim taka abande ko sala ba livraison même na ba commentaire oui même na ba commentaire ye muta répondra parce que on suppose que yende asa maman Adassa awa la Kinshasa bon tant yo oyoki ba peut-être ko pesa rapport ya makambo neti ya bongo benga mutu pemeni sola na ye kitala osalelo mambo esimbi te na place bakangisa ote kende kozongisa mbonga bat point les escroquerie te eza ke azwa ke lokwa mutu na ba conversation pe eza ezomona na ke alobaki ake kozongisa mbongo ye azwa a récupérer marchandise na ye benga mutu ke ndenge zawa sala de toutes les façons zongisa mbonga bat po ba comme déjà ko benga ngai ba pesa nga ba rapport ke ya okende mama ko publier mutu nzeye mutu escroquer ki mbongo on dit mutu ayiba ki mbongo ko mbe $70 oh $70 wana kutu akoko sala pe mbonga mega asala pe mbonga crédit esili po mona ke mutu aza déjà akola a mesana na fond na ye eza mwindu
fond na ye eza motema mabe donc akoko sepela te mutu asala eloko malamu akoko sepela te mutu a évoluer na ndenge na ye ye alingaka bato bazala na se na ye asaleli yo autilize yo alesoki azwi deja oyo ekokaki abengani yo mutu asalelaka ayebi soki non mama bazosala bacommande est ce que bastock ezali soki atanga na okende te tinda ata bapole bakei kosala livraison yo olobi oui alakisi bonne fois aza mutu azalaki na mposa kodetourne yo te yo otindeli message ke na vivaka na mbongo abaji te a son tour asala nini amoni ke yo vivaka na mbongo abaji te il faut satisfaire bakilient na mwa ndambo oyo ayebelaki abi te nga mpe na bricole nasala na ndenge na ngai comme ça nasape livraison namona ndenge kolekela erreur kaka oyo asalaki peut-être mosusu badose akokaki komesure badose te yango wana ebimaki ndenge moko te na oyo mobali asara asalaka mais pourquoi kozala motema mabe na bato nani asalaka mobali asala moto asalaka bosaka asala agi ominute moto asala agi osaka asala agi te eza sara ye mo te saka asala agi te eza minute moto asala agi odie ko minute moto asala agi mais babi bato ya mike bamela yango te ntango diego asala bamélange agutaka ome agute te ndenge yango bomona osila kaka ti yango bomona azokonda kaka azokoma kaka moke de plus en plus azokita kaka se kokita mpo ye moto asala agi yango ye moto azalaka asali formule asangisi baingrédient ti atie na babouteille bake kosala livraison sara azala te sara ayebeli makambo wana wapi ye ezaka atangi na internet alebabi tochabwe alakisi mobali azasangisi esili po babi bafruit moto ando osomba niclete asombi amemi kasi eza lokola nga nazala mwa mosala na nga na otinde na wenze sombelanga poisson minene sombelanga litungulu sombelanga ai sombelanga aubergine natia na kati ya nini ye ake asombi banini baingrédient aye apesi mobali alambi ye ana tante oye ana tante mama ye foka eluka mbongo ye apapa ya papa ya na tante diego nda mwasi ye ndi mutu fasala baji wana diego nde mama vraiment bo excuse ngai ma diego oyo diego amutema mabe aza deka mutema mabe moko na niveau moyo asakana te mwasi nazotambola na bareseau sociaux azodeklare bana asundola bana mwana mwasi wana elongi ekokana mpenza na diego mwana wana ya mwasi ya moke omona mpenza oyo mpenza diego mobimba yo ozosala baji yo papa bazokima yo bakomi kosala so okenda kozwa bana na classe oyo baza bana na yo te bakoma osala so mosala oyo okoma kofabrike baji okokozwa ata ide te balokola na yebi ata nde kosala baji obimi ata na ndenge akima oyibi okeluka mwasi oyo anyokama mpo na yo na kapela oyo alukeli oyo baplace ya kolala olakisi ata te mama asalaka ji boye opesi ata mwa mbongo ndambo asoki mpe na bana na yo no yo balesi oyo nayebi te so balesa oyo nini nayebi te so bafandisa oyo esika nini nayebi te so batia na kati ya nzungu nini bando longo pe kitie makambo etambolaka te na nzembo oyo saka tie voix wana nayebi te soki eza nzembo ndenge nini soki bokoyemba ngo na ndenge nini mpo voix ezobima na mabe mo bosala makambo bien bapapa yo botisi mwana bato opesi ye zemi amemi 9 mois akoka mpe kokufa kuna yo préféré lelo koma no mama koma osala ji osundoli bana na kuna eza motema malamu te eza bien te mais leo moninga makambo bopesanga kanda komona makambo mibali na biso bawasala eza bien te nanu ndenge aza na ye moko ayebi ke sara aza motema mabe ndenge aza na se ata fanda na du fond ayebi ke moto na afanda na aza moto moko ya bien te ayebi ke lobi mpe akoko balukelanga akoko tielanga mpe eloko mabe na kufi na kei mais sikoyo ozala bana na nini yo linga moto osese baji yo ozolinga mobali opesi mosala elo baji olinga te bolinga nde nini nga bolinga bien na opesa mbongo na nga gere yango na oseso baji te nga moko na balola ji aye na ye olobaka te moto akoshenga eza mobali na nga yo komi mwa mosala okomi okenda kozwa bana na klase yo okoma kosala baji okebi mpe te ye moto alambaka ebo saka azala na ndako saka azalaka na biro banda ntongo ti pokwa dieko moto alambukaka ake asiki bana na klase azongi azwi bana alambeli bango biloko ya midi alambeli saka biloko ya pokwa ale na butu nango mpe asali su mosala makasi omo te ozilia nzoto ndeni pota libumu na pota libumu oyo ya monene eza te ntango ozobela mpe bajiana ezosisoso nzoto ezosisoso nzoto kende kozwa na solution ya bana na yo kende kozwa solution ya bana na yo oyo otiki bana baza mike baza na besoin papa na bango ya okoka reconnaître bana te azozwa soin na bango te azosokipe na bango te la fille alobi bien ke bana akipaka bana te mipesa kaka na bana oyo ya sara oyo akuta bon quand est-ce que bobota na sara po sara mpe aza na intention kobota te en tout cas Sarah yeba nango na mutu na yo Diego asalelaka bato tu oyo bazalaka pembeni na ye kokasa ndenge bofanyana eya libala seko na seko azo utiliser énergie na yo azo seso misala komi mwa musala okendaka koyemba musique ekendaka liboso te okendaka kosoyebana na classe donc osala double travaux ale na butu lisusu oservir ye ale na suka nango ntango amonaka asi alie yo mingi abwaki yo mpo sokomi chiffon asosola mobali na ye Paulin asali combien d'années pas Sarah
Paulin c'est Diego minute yo kuta Paulin pas Sarah. Bon yo comparer bolingo na musala. Diego za mobali Paulin za mutambo. D'accord bolingo nini? Bolingo nini? Bolingo nini? Est-ce que non mona penza monena Sarah? Ozina mukia Diego bolingo nini penza sana? Teko sekate bolingo nini sana? On m'a teke simbate. Em super Diego ko kaneta fanda ne ka passer la ke ba misala. Po tinda tinda kaye. Po moni te ba to finga ke mingi asa mobala malunga oyo pusa na pembeni ete. Mobali penza moni ke 1 mètre 90 to 2 mètres apusa pembeni Sarah zate. Yango moni akanga mala mona batu Diego asili sa e santé, asili sa e vignoso. Si bon mona ka Diego le piquer crise asali AVC na âge ne wana ya nzoto mike. Pour Sarah tout ça c'est misala oyo eleki âge na ye. Eleki niveau na ye. Misala tout ça il fallait pas ça là. Sarah za mutute. Yo si mobile no comme c'est moi musala. Eza na sens te. Okoma olambisa mobile no ba ji. Ay na poka nango Yesu so buke mu Kongo. Abuka ni na mu Kongo na sala ba ji. Place yana po. Mais ça misala sala kate. Na mo ina na buka ni mu Kongo pona sala ba ji. Na butu so abusa abuka ni mu Kongo pona ko satisfaire yo. Ale yo lebila tongo yo madame maboko so yaka mindele lokwa gori ale kumbi nzela okay musala ta yo moko. Ata yo moko ngala nzimite kasimbisa Diego ata mbongo. Aza mayele makasi azobanga Diego ko kimena mbongo. Ayebi ke Diego sa bana na ye. Ayebi ke Diego pe quelque part akoko so pe mbongo asimbise achamuki na yake pesa bana ye. Yango mona so kanga toujours à utiliser. Diego so ata tenter ya robima comme zula moi repos moko ya yemo. Ya ça là ta déjà en foutement. Sarah fille en foutement. Oh Sarah za fille en foutement. En foot. O mani mutu nyoso so za pemena Sarah mwaka makamune ya masarate. O mani moi temps au pola longue pas Sarah, moi makamune fungwami. Azala qui enfermé trop Sarah. Batu ba comment ko banga faire voir même ko solane pour asaka muta Sarah mo ka ke muto malédiction et la tié. Yimo ko so sela ba étoile na bino mais yo muto ba sela étoile non malédiction na malédiction. Voilà zo bunda pona Sarah. Voilà zo bunda pona Sarah. Ngakutu oya swani sanga pona Sarah banda tongo tipo ko to sona kali kamba Sarah. Azo tina nga zo imposer nga na longo la miniature ya Sarah. Ngakuna ese yango yo azamo mwasi na yo to nini po sanga na longo la miniature na ye. Mais lelo oyo mwana bata sali soki une semaine musika na ye. Ye yo vina komi ko s'épanouir. A komi ko vivre peu librement. Azo solisa batu normalement ça à l'aise. Bébé na Sarah ya zaki na monopole sur sabatu te. A komi ka enfermé ah moi c'est malédiction. Aza muto fa na l'inté. Lelo a changé sur longue. A commencé na batu misusu. Ba bebana. Azaki na yagola awa. Yagola Mathieu Kiti yagola mutu babe. Yagola lokwa mwa mobali. Yagola nini yakoselinga makamu yagola kimi. Azaki na Brenda Brenda je te salue de là où tu es na tant ka kombo na yo. Azaki na Brenda bande ko lakise emsunde ni ko banda émission. Si azo pesa batu ba devant ya okoma. Muta komela keza Brenda ya yebo komate. Tiens la batu ya le kata boko ma ya yebo komate. Muta komela keza Brenda muta komela ke. Mais bo beba na mona batu akei otike sans impayé. Abimi otika na mbongo na ye. Donc batu nyonso bazala pembe na so babimi ka ba se retrouver. Yo pembe na batu ba évoluer ate. Ah mutandeni. Ah mutandeni. Kana penza mwasi moko ba ekufela ebwele. Nakolo ba mo ekufela mbwate. Yeza penza moi so ma ekufela ebwele. Ya solo na ebisio. Voilà, au toucher point moko to moni pe na live na ye ameki moko sa ba critique ya ko critiquer Paulin na Niclette mais to moni to ebité to ben en droit de réponse sur comment Niclette a lobby ce qui Sarah ebisi que a maîtriser annonce na des annonces te ye Niclette wana za parmi bato bande ko formuler Sarah ba questionnaire a PC pena va bande mission. Est-ce que le wana peut-être ko retourna wana peut-être ko retourna la ko mona Sarah na mona Sarah boy ye so mona ya annonce ni ya malunga Sarah sala des annonces ni ya malunga Sarah sala wana soki pole mona batu amande ko sala be mission mutu ba futa na mboko mukie ba futa abanda futa pole $50 ndaza wana mais yeba oh ya yeba ngosiko pole banda ko sa combien d'émissions la journée soki pole yeba ki ko sa annonce te combien d'émissions banda ko sala soki ye ni keta yeba ko sa ba annonce te batan oya sele ba émission ko na banda sa ngondeni yeba ko ndeba oloba te so mona da 40 minutes 40 makamutu te ayana na pesa batu ba devoir ba koma epota ye moko yebo koma te epota ba komela ki yango ya kokoma makamuso asala ka balakisa ki ya ko sala loba boye sala boye ye lelo so ya ko critiquer baninga ba yebo sala annonce te ba bazongi sa ba émission nyonso ya Niclette bazongi sa ba émission so ya Paulin bata soki annonce na bango na des annonces na bango ezalaki mabe Sarah za muta confiance te
Asa muto kofanda na ete ya kritika ka bato alinga kaka bato bazala ka mabe alinga ka ko bima ka malamu na ninga bato na ninga na misa bato nyoso yango so moni muto so linga ka ko mibima ye muto malamu yende mbo mabe pour comment ça fait que yo ka bato balunga epana bato ala nyoso bazala ka mabe yo zala ka bien na bato yo futa mbongo ba fingelo bato bazala ka mabe yo zala ka muto malamu ozo changer bilongi na chaîne ngo pe bato yo baye ndeni chaîne mbo bato babe bana ka zala ka kombo na yo ba ko tanga kombo no tate sarati na Dubai atati na muto ka na brasa ba otanga te ata na Luanda pa ba otanga te babi loko ala kaka Paulin voyage ça pour makambo elongoli Paulin pour voyage ngo banda la voyage à poisson balinga ba boma Paulin yango na la kaki Paulin poisson ne uti kuna ebanga uti wapi muta uta abima pa bango tonga ke musala zongi pokwa poisson ozwa wapi po alela ka kuna amela ka kuna afandela ka kuna siko poisson ozwa wapi po Paulin nda kuna banga mona ngo kana butu Pola koloba na ete mais bozela ka ngana esa bino suka so akobimisa ka ba vérité ezala ka bongo ozoboya nono makambo mais suka tango ekoma tina suka akobimisa ka ba vérité po sera patinda bato na suka tango baenda ko sa ba droit de réponse mabe bongo yo kasi Pola za muto abomba kaka akobimisa ba vérité mususu liliana na gola lobaka to bundima ka te makambo ze belé sara na za makambo bela sala ye pena to robenge pa mambiku ya personne po azala ba makambo moko sala ya somo soki boyoki YouTube ko panzana YouTube ko zika mama Angelica kuto landela nami yo ngozo ngisa sous dossier to landela mama Angelica kana mutuna to landela ngo donc to kende na malembe moni yeto isake ane oyo eza ane na ye pa bima na mpoasa ane oyo eza nzambe abimisa misana nyoso na miso bato nyoso po yende ngazala abata mokonzi mutu malamu nzoka mutu mabe aliaka bato sese bomaka bato sese alors biso nyoso to sela ke pone zingane na zabu to sola kute poto ko tika sola te po denigra ka bato to sela ke de ba prier ane on nzambe fa bimisa ke na mpoasa il faut bimisa misana nyoso na miso bato comme ça akima YouTube nde Carmel Ojakimi yeba fa kima YouTube nde Carmel Ojakimi siko tolo baboye aza quand même moi si waza na mobile na makambo nyoso eleka ko asio ke Diego apesa ki ata en tout cas mele yanga na yebite ngana so comprendre ote est-ce que le côté la couple Diego na Sarah est-ce que Diego za mobile Diego za mobile te Sarah za mobile pour Saranda konzaka Diego Saranda ebisaka Diego sala boye zongi sa boye yoso yokata Diego nde baninga msusu nde to mona taba misusu ba lo bakete mobile nanga pekisinga yoso mona da Sarah ya lobe atake na sa boye te po mobile nanga pekisinga akoloba ngo te po mobile na za pouvoir ta za autorité te yende papa na butuka nde basaba inversa ka ba rôle mais na moyi boya za ka papa na moyi ya za papa Diego za mama na butu nde Diego azongi papa ya zongi mama et tant ba koma kana tongo comme intérêt ne tant ba koma kana tongo azurol na komi bitinda ke ko tikela nga bana ke soma ba ingrédient kwa mikolo na nikreta zate ke ko soma ba ingrédient to soma ka sala ba jinga na zate na ke musala aussi so landinga na bureau ka bongo olambelinga biloko soki po yela nga mpoto yelinga mpoto na musala beso to tikelinga tongo na ya o chauffelinga akoma bongo. Voilà, bon koyoka na ki madame nyonso azalaka nango abando futa Niclette $100 mais chose grave et sala biso pasi Niclette abelaka a déficit Niclette apesi Niclette $10 azwa traitement mukolo futa Niclette a 400 pour dire qu'a futé $90 kasi pona biso ke Sarah za mutema mabe. Est-ce que muto azo raisonner nga travailler na nga abeli azo sala nga musala et puis na journée to kotsaka moins de $400 to kotsaka moins de $400 te to kotsaka plus de $400 si ko pona pese $10 so bakisi fona kate na fin du mois pour ba que muto aza ngubuli popotama mela kama kila batu donc azo sepela muto sa ele anyo kwa ma a souffrir et pourtant yende nga zabo ndenga utala ba émission ba sans tabou atika nzoto ne awala sabatu ndenge basala misala na mbetu il fallait yo ke la baninga mawa na souffrant ba sans tabou ndenge ba nyokolanga il faut na zana ba travailler na bien il faut na traiter ba lokwa bana na ngandako na eloko lokwa $10 il faut kata mutu $10 pour pesa kaso makis biso ba o mutu a déficit mbongo otikeli epe azongi selote okabele pe $10 $15 ango na fin du bon yo lande sous pesa ngala azongi selo et ça la ni na $10 pour mon kaza mutema mabe tina kati mutema tina nzoto na mobimba makira na nyoso za noir ya ko pesa mutu mbongo ne apamba te. Il faut saler là, il faut saler au dépenser énergie na yo, au dépenser sous santé na santé no comme sous na quoi so pour na kaka y a ces là. Pour ce qu'on a dit na jiwana, na journée d'abord ça plus de $400. Si quand tu veux comme à fin du mois beaucoup ça combien? Na un an na salaire na $100 na ni que tu me benga na santé.
on a ça te yango ba comme ça va travailler miyibi alors que ndekuna ya yebi soke baboyi ko somba bilo pa check yango pri likolo ba doit somba ngo ya zo ya likolo baboyi na ba ko somba yo zongi so ngana simbi so touche na yo zongi so pa na lobi ke baboyi ozwa babi baza mbongo wana te ba okakola ponyo kolangai ata yo moko fin du mois $100 chaque jour ça la livraison kumbani na basak mais mutu moi lobby je pense qu'en commentaire pour dire que ata soki mutako tara combien na semaine yo salaire oboyo kana yanguka wana ozwa salaire ko changer te pour na recette na bino à chaque jour salaire ko changer te par rapport à nini na ba tomba ko mala commentaire ba sala ngona nkoto ba sala ngondeni pour $100 wala ezaki salaire na ye tanga bande ko sa ba émission ndenge ba yo kanela ki salaire ba émission bon tanga ezaki ya ba émission ezaki ya ba jité bon tanga yo comme c'est la mutulu comme c'est ça mutulu livraison au moins que recette est au quota $400 plus de $400 la journée mais c'est le salaire est-ce que il faut le bakara yango moni bato bazo telemela ka simika mboko ezo za ka bien te muto asa msala makasi azo dépenser ba énergie na mbongo na suka esa mbongo muke au moins mbongo la nyoso ekela kisi basiko ndako afuta ndeni kolia olia ndeni kolata bilamba ola ndeni yango mona même muto asa msala azaka na banyongo po mbongo ezo kokate ozo kota kota ka banyongo okoma déjà na katikati ya mbongo c'est sile nyoso kala okoma ko defa okandi susu tomba futa ngambongo ofuti banyongo otika esuna banyongo mususu na bato mitema mabilo kwa sa ngamu to futa $100 na sa te na musala okumbaka basaki na tonisi baji mukongesa nga passe na zongi na oki mukongo passe lipota libum lobi suna ye lisusu na sa te ube sot na simbi so touche biloko na ebeba en tout cas bato nyonso ya toko sara me wana musala ya bo fungola miso bo simbi se pe atu so boka ma mbongo bien te po yebe so boka na mbongo faut bo signer na papier yo tika na oya yo ye patika na oya ye pourtant e comme na suka yo biso ke ouais place to signer ki po ya zaka bongo kasi ye se to signer na contrat wapi donc mutu nyonso ke sale pa na ye na bino ba ozo futa bino mbongo boko makana papier yango nzo bazoka mayele mba moko boyebi ke mutu na bino andenge okomi na papier po soka sale ba vanti bo bimise na poasa c'est pas normal. Voilà, na part toujours ya Niclette, bato mususu balobi téléphone aza nango wana azongisa. Or téléphone wana ezali o Sarah pesa ki etanga perda ki téléphone na ye na ba aire de service. Balobi azongisa sote e bimisa kaka moyibi. Yosko tolio so pesa azongisa to bana ko andi makako bima moyibi. Andi makako bima moyibi. Ya batanyo so ya salesa pe pas Sarah. Ba mi kongo pas sonyo so ya beli. Téléphone o ya yo so mo dia muta bungisi téléphone ya $180. Yo so pesa $50 sur ma téléphone, sur ma téléphone en déni. 50 on fait la D30. Na D30, sur ma téléphone à 3G et téléphone à 2G. Pour me coller les téléphones à 4G. Je suis payé $50 na D30. Je passe sur ma téléphone à 2G ou 3G. Azong ça te? Pour na raconter te quand on a sur ma téléphone mususu. Azong ça ni. Abi mama yibi. Bon musani so sara c'est sara bimi sikonani. Ya bimi nani. Ayibi bo moto na ete. Ayibi baba énergie na ete. Ye pas ça mo yibi pas yibi énergie na ete. Ou y a pas vu la récompense à l'énergie à dépenser, n'a pas risque que risque que n'a pas 22 heures. Pour nous arrêter on va 22 heures parce qu'on quand pas na ba kuluna ba bomi. Surtout na ba place MSO qui livrer ba place na za kimia. Ba comme on peut suspect, ba comme on peut filtrer à côté na boka ba beto ma ça se confie oui. Ba beto ma ça se confie pas miko ba yebika ke ba na basi mutu ba ça ba plus ba crime. Ba yo monde criminel ba bomi qui est offeré. Alors son sa téléphone. Pour nini? Pour la banque Sarah. Kozongisa te mama zo téléphone na sale la kutu pona ngako teka te c'est là quand mona ka ngona ba émission pour soit ka le sou bien so ka tunyo lobe ozwi ngona compte mbongo na yo atika na ngosili. Voilà, merci beaucoup. Azwango na konta mbongo na ye. Sikoyo tozo moi point moko amukie kaka. Comment na keji batu nyoso basaki en confiance et uta libanda mboka to découvrir que et ça la mara awa. Mais est-ce que ça ta risque était na niveau nanu ya l'état? Comment na que ça la elo comment yebanité yo zo sala ngo pa na yo na ndako ba yo découvrir na retard. Même na niveau l'état est-ce qu'il y a une insécurité? C'est pour dire que aluka ka nuire Niclette mais à s'exposer quelque part. Mais à s'exposer déjà ce qui déjà l'état biso eza penza l'état o esala musala ne ba lo ba état de droit a mutu moko il faut pas interpeller pour est-ce que ton sala ki banini ba jine wala akende ko futa na akende ko autorisation na l'état est-ce que akende ko futa ba mikanda na le légal na l'état a futa kité même souper l'état yebe ka ke za ya awate eza ngo ya mutalibande excusez moi futa na ba taxe zate pour ba yebi ke eza ngo ya mutalibande et puis azaka na ngo na place moko te ou bien soit za maison monte pour ba ko déranger a camouflaka bo tchena sac boke ko livrer ndenge zalaka moi mutasali commande bilamba et ye ba livrer wana ko futa na no l'état te mais l'état na biso so za pa l'état et ça comme ça là et landela pour les escroqueries voilà les grand escroqueries peut attirer bato en danger
soki lelo supposons bato ebele bakufaki na jiwana esimbaki te bato balingai bakanisaka nini ke uti libanda bato libanda te bakotisi bilo ya mabe ye lokwa numéro ne ezalaki public te nani alinga koyela ber sara moto alinga koyela ber Nicolette moto alinga koyela ber epe soki akoyeli ber wana emsu ye mpe alinga awangane alinga alobake na yebi ye te alinga alobake makambo nasalaka na nga na sikala kozala na ye te na sikala kokutana na ye te sara moto awangana ti asa moto awangana makasi moto azowangana katini moto afinga moto mawangani ebongo siko mpona wangana Nicolette nda osala nini échanger elo te awangana ebe donc l'état na biso nga na osenga bino bolandela ye mpo wana oyo asali eza détournement. Pas de problème, Nicolette a travaillé. Et c'est l'autre Nicolette na ye, moto azana sentence makasi eza ye. Po yende mosali. Nicolette azana ka livreur. Nicolette azana pas na problème te. Po Nicolette pas ko loba ke nga pe na yebi na nga mama da sala te. Ba pesa nga ka ko pesa. Moto azana faute eza yende moto créer ngo, yende moto fonda ngo na ye mwasi na Diego moto basabi loko wana. Te mwasi quoi. Mwasi Diego. Yo comme ça Diego mwasi quoi. Mais si bon moki me boyo moko so mona tende ni pona meto so bakangi nata normal so bakangi bon mama na nya saka baji oyo tenga te muna salaka mama ni milito mutasalaka oh mama milito mutasalaka mais oui mama milito mutasalaka pona leta ba okamande ni yo mobali ozala mwasi na yo okomosala baji d'office oza mama et bozo bosa miso etant mama aider mwasi mo sanga za zemi ne compliquera ye po ba aider mbula ni osaka satika kobota kala po lelo o azana intention abota te awatika pe kobota lelo te siko po ye moka mifanda sala jine ezaki nini azo préféré na batani ni yaya tant que fanda na biro luka mutuni na ya fingela nga mutetel mutuni na ya sala nga bonde ngano bengi tan otiki mobile na kenda kufa na mukongo kuno komisi mwasi bakanga bango leta bokanga papa Sarah na maman Milito baki ko samba kuna kama baji. Voilà. Merci beaucoup. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. Vraiment, on était là avec Prisca la guerrière. Donc comme l'absence à souka émission, bah tu vas retenir ni surtout na sujet au bas ces opé Sarah à Sony. En tout cas, bon retenir que basignon so bazandenge mon côté mais bon se méfier na moi si o kombo na eza Sarah. Pour ceux qui bo se méfier te boko simba mitu à l'avenir. Po yindi ngazana za makasi na ko utiliser ba étoile bato makasi na ko utiliser ba énergie bato. Alors bo ça attention soko Monica téléphone e bengi et sonné o Monica ka mutu moko yambi nkoni alobi no ka Sarah ya mikatela. Yo yeba ka mama ko ndike ba oke tindo na Dubai oke le ba kaka. Donc boya na yo po ndenge ali wezo kendela. Ok bipete sous passer la trafic comme ma fille na Dubaï il y a cessé notre éviter mais hier a bon déjà nous avons exposé donc bon retenir que Sarah ça me doit ça n'est copté à bon entendeur encore ce qui vous quitter aller là-bas pas Sarah après vous y aller ce soir numéro de téléphone voilà mon numéro de téléphone est plus 243 82 800 86 70 plus 243 82 800 86 70 un grand merci déjà là-bas Colo chaîne un grand merci aussi à toi pour l'invitation un grand merci à Bouchou de la presse malgré que nous voulons vous mettre 36 un grand merci à l'assistance Nabino un grand merci aussi à nos deux caméramens Babi Batbazo image à solo image on dirait Batbasala film Yesu en tout cas on va se revoir toujours au prochain numéro on est toujours ensemble voilà merci beaucoup on était là avec Prisca la guerrière na yende to solo li vraiment bino moko bo comprendre et salika ka pasi na soni ponga ya lingaka mutu so ba yeba ki na casquette wana échanger te soit échanger na exploit mais ce qui zo changer na ndenge moko epsala obo esala ka kitoko te biso nyo sona bino to retenir to pe na zo epsa bino to retenir toujours J adasa source nango eza nini ndeko na biso pe Prisca lobi ndeko na biso Diego akoma mama Diego est-ce que ça bongo ya solo to ezaka kanda po buzo beleki vraiment souci na biso ezali batu na batu ba se remettre na place na bon pour permettre makambo etambola malamu merci pour la confiance et fidélité bossa biso na chaîne Oyo merci à notre boss Gelor Pumbu depuis quelque part merci à toi mon cordo sénateur Lutete Loboko Trépied vraiment bayanga je vous aime beaucoup maman Mimi Moufankolo Mimi de Miki la maman de Gracia Bermi et Christian et Popo chaîne abino yango mon vieux pipa et Popo Rolls voiture atalo sobo appuyer melia ndenge zaraka ki saragu mais na bino pe bato bo benga nga po bo kebisanga nga pe na kebisi bino mais nga bengi te na kebisi bino nde a po bo comprendre que nde yo kebisaka bato pe o kebiso bazali on se retrouve prochainement bye voyage poison balinga ba boma polene ngwana la kaki pole poison ne uti kuna e bonga uti wapi muta uta abima pa bango tonga ke msala zongi pokwa poison ozwa wapi
Mais à s'exposer déjà ce qui déjà l'état na biso exact penza l'état où ça la musala ne ba lo état de droit ah mutu moko il faut pas interpeller. Est-ce que ton sala ki banini ba jine wana akende ko futa na akende ko autorisation na l'état? Est-ce que akende ko futa ba mikanda na le légal na l'état a futa kité? Même souper l'été yebe ka ke ça ya awate. Eza ngo ya mutalibande excusez. Moi futa na ba taxe zate. Po ba yebi ke eza ngo ya mutalibande et puis azaka na ngo na place moko te ou bien soit dans maison monte po ba ko déranger. Akamuflaka bo tient na sac boke ko livrer ndenge zalaka au moins mutasali commande bilamba et ye ba livrer wana ko futa na no l'état te. Mais l'état na biso ça ba l'état ko ça comme ça là. Et l'antele pour les escroqueries. Voilà les grands escroqueries peut attirer bato en danger. Ce que les lois supposons bato belé ba kufa na jiwana simba kete. Bato balinga ba kansaka nini? Ke uti libanda, bato libanda te ba koti sibilo a mabe. Ye lo kwa numéro ne za ki public te, nani nga ko elaber, saram talinga ko elaber, clinique talinga ko elaber. Et puis ce que ko libère wana emsu ye pa linga wangane. Alinga lo ba ke na ebiete. Alinga ba ke makamna sala kana ngana sikala ko zana ete na sikala ko kuta na ete. Saka muto wangana si. Voyage à poisson balinga ba boma polene ngana la kaki pole. Poisson ne uti kuna. Et bon uti wapi muta abima pa bango tonga ke msala zongi pourquoi? Poisson ozwa wapi? Po aller la ka kuna, amela ka kuna, afande la ka kuna. Est-ce que poisson ozwa wapi? Po polenda kuna banga mona ngo kana butu. Pola ko loba na ete. Mais moi c'est la ka ngana esa bino suka so ko bimisa ka ba vérité. Ezala ka bongo. Il sera tout là frapper. Ah peut-être frapper à makasi. Comment yo ko biso pe ba o to zalaka o tala ba astuce mususu o sombi ba ingrédients o meki yango na ndaku o sali pe esimbi neti ba opi mususu pe to sala exana ba kombo ba ba chaka ba kombo na bango normal parce que ye muto asali yango ba ji mususu pe to sombaka ah muto chi kombo na normal parce que ye muto asali déjà tango zo mona muto zo camoufler kombo aboyi ko bimisa kombo na ye po na ndenge ya zaleli lelo o na kombo ya komeli saraboui soka chaka ta ji na ye kombo wana balinga ba somba kaka ba sûr ya kima ki yango po bato ndenge ezalila na bato kasi yakimaki po yebi ke aza na ye bien te na bato aza rancunière yango akimaki kotia kombo na ye mais na temps normal selon kombo na ye soki atiaki kombo aji wana mpe ya ye bato balingai basomba kaka akamuflaki po ayebi ke déjà ye azalaka moto mwa problématique azala na baproblème na bato ayebaki ke bato bakotelemela yango ayebaki ke bato bakosala yango bakampagne ya mabe yango akamuflaki na komba mwana bon okamufle na komba mwana na yo osali mabe tosali bien po toyoki mpe batémoignage ke ji yango mpe esalaki mpe mwa baeffet esalaki mpe mwa baeffet mais siko pourquoi ko entretenir bato bakosala mosala bien te Sarah aza a mutu moko oyo aza problématique makasi ye moko alukela na bato bayebani te alukela bango déjà problème boni sikoyo baoyo baza na kati na ndako na ye afanda na bango bien afanda na bango bien te ngai nasatandaki nango déjà epuis na banda ye déjà koprévenir bana na ye nayesaye bango déjà ye bokowumela na ye te malgré bazalaki omela ye biso je te jure malgré bazalaki kokotele nayesaye bango déjà ke bokowumela na ye te mpo baoyo kutu basala baane ebele na ye bawumela te baoyo kutu basupporta ye babanda na ye ntango aza na eloko te ti akomi lelo azala ingrate envers bango baoyo bafuta bango bambongo mpo bafingele bato babimisa makambo na ye bino bozokontinue kosoutenir ye bokontinue kokotela ye bozala mpe déçu à votre tour ntongo na yo kaka yango na beteka mabongo abi te en tout cas fona mona yango mpe na vivre po ndenge banda kokotela ye nga bapola aswanisanga malgré tozala be maswanisanga na 5 heures poani na koti mambasara Sarah a fait un foutima. Oh, Sarah a fait un foutima. Un foot. On m'a dit que nous sommes tous les Sarah, moi, je suis à Masarate. On m'a dit que au poil, l'aurait pas Sarah, moi, je suis Fungwami. À ça qui enfermait trop Sarah. Mais tu vas comment faire, voir même pour Solalé, pour Asaka Moutasaro, mouton malédiction et la tier. Il y a mon cas de la étoile, Nabino, mais il y a un mouton, c'est l'étoile, non, malédiction, la malédiction. Voilà, swani sanga ipona Sarah banda tongo tipo kwa to sona kali kamba Sarah azoti nanga to imposer ngana longo la miniature ya Sarah ngako na esa yango yo aza mwasi na yo to nini po sanga na longo la miniature na ye mais lelo oyo mwana bata sali soki une semaine musika na ye ye yo vina komi ko s'épanouir akomi ko vivre peu librement azo solisa bato normalement ça à l'aise voyage à poisson balinga ba boma polene yango na la kaki pole poisson ne uti kuna e bongo uti wapi muta abima pa bango tonga ke musala zongi pourquoi poisson ozwa wapi. Est-ce que le côté la couple Diego na Sarah, est-ce que Diego a mon bali? Diego a mon bali, Sarah a mon bali. Pour Sarah konzaka Diego, Sarah Diego sala boyezongi sa boye. Yo so kata Diego nde baninga msusu nde to mona taba misusu ba lo bakete. Mobile nanga pekisinga yo so mona da Sarah ya lo be atake. Na sa boye te po mobile nanga pekisinga. Akolo bango te po mobile na sa pouvoir ta sa autorité te. Yende papa.
na butu kante basa ba inversa ka ba rôle mais na moi boya za ka papa na moi ya za papa Diego za mama na butu nde Diego songi papa ya songi mama et donc comme kana tongo comme intérêt ne donc comme kana tongo azuro na comme bitinda ke ko tikela nga bana ke soma ba ingrédient kwa mikolo na nikreta zate ke ko soma ba ingrédient to soma ka ya ka sala ba jinga na zate na ke musala aussi so la ndinga na bureau kana mutu na to landela ngo donc to kende na malembe boni yeto isake ane o eza ane na ye pa bima na poasa ane o eza nzambe abimisa misana nyoso na miso ba nyoso po yende ngazala abata mokonzi mutu malamu nzoka mutu mabe aliaka batu sesa bomaka batu sese alors biso nyoso to sela ke pone zingane na zabu to sola ku te poto ko tika sola te po denigra ka batu to sela ke de ba prier ane o nzambe fa bimisa ke na poasa il faut bimisa misana nyoso na miso batu comme ça akima YouTube nde Carmel Ojakimi yeba fa kima YouTube nde Carmel Ojakimi wana beleza ko tuna la ko mona saka na mona sarabu yeso mona ya annonce nya malunga sara sala des annonces nya malunga sara sala wana soki pone mona batu amande ko sala be mission mutu ba futa na mboko mukie ba futa abana futa police $50 ndaza wana mais yeba yaya yeba ngosiko pola bando ko sa combien d'émissions la journée soki pola yeba ki ko sa annonce te combien d'émissions bando ko sala soki yeni keta yeba ko sa annonce te batan oya sele ba émission ko la bando sa ngondeni voyage poison balinga ba boma polene wana la kaki pole poison ne uti kuna ebonga uti wapi muta uta abima pa bango tonga ke msala zongi pokwa poison ozwa wapi ponga na ocheka na miniature comme ça aya otindela nga avertissement nga na ocheka na miniature mais kombo ne na obebisa na ocheka kombo ne normal te na ocheka na miniature mais na obebisa kombo ne yebe fa yoka nde batu bayoka kasi c'est normal. La fille dans la Monique y a rejeté après ses réponses à ma bé qui n'a vivre à la mort à va jeter. Il y a le bon le quoi y a vivre à la mort à va jeter n'a peine à yebi na sala nga comme ça on a évolué là nga le quoi après ba bengue la kangai. Pour déjà le quoi ça ma bé à camoufler numéro. Il y a ça muta ça ba numéro belé il fallait acheter numéro na moko a yambate a globi na bato ana poko makana ba message soka zala ko banga bato ba yeba fwana ye et nga que ça na normal.